Basi babebisa yo, oza mobali ya tutufuni, olia biloko ya se. Balesa yo mai ya mwete, balesa yo mosuni ya se ya nzungu. Parce que mama Jeanne, tala ndenge osala, oza na bana wana, mwana moko ya mobali ya yo ya liboso to ya mibale alingi mwasi. Koma mwasi ya mwana na yo wana akomi kofinga yo Jeanne. Soki ozongi, otie yo Jeanne ex bête sauvage, c'est que oyebisa mwana na keno makambo nga na mwana na vie na ngai, omona ngo te. Lelo mpo bozala, boza ngai oyo na mikomisa neti mobali. Je me suis bâti dans ma vie pour que je sois ce que vous êtes aujourd'hui. Omoni, mama mpe quelque part otala mwana yango mpe ye moto abengisi ye na poto. Merci. Obengisa mwana oyo ya mobali na poto, oyo bana mibali ya obengisa mwana ya mobali na poto, osala makambo nyonso, odéclarer mwana. Mwana akomi, azwi mwasi. Mwasi akangi yo, basi mosusu bakenda apili lo akangi mama mobali ndoki. Mwasi akangi mwasi, mobali akomi trop mwasi na ye, ayokaka nyonso mwasi na ye alobaka. Mpe mwasi azokende plus loin, elle est allée très loin, plus loin ya koloba ke mama bokilo na nga aza ndoki. Abimaka na mwana na ye. Mpe mobali ozondima yango. Bandeko bwa bolingo oyo bozolanda biso partout, toza na émission Mwinda na molili, en français La lumière dans l'obscurité. Toza na mama Jeanne Masamba, mama tolo na se. Bandeko na ngai, boluka ngai, naza Nzambe te. Nalobi mpe naza Nzambe te, naleki mpe bino na nguya te. Luka ngai, na kopesa formule, okozwa formule. Eloko na kosengo ya liboso, zala na Bible. Mpe Bible oyo ozala nango, talela ngai place ya Psaume, nakolakisa yo formule, okosutuka, ocomprendre ke oza lié dans l'obscurité, oza entoncé dans l'obscurité. Bandeko, même la Bible nous dit, Ephésiens 6, chapitre 6: Enfant, honore ton père et ta mère afin que tes jours soient prolongés dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donnera. Comment se fait-il yo oza mwana, mama na yo moto abota yo, okomi kolinga mwasi na yo koleka mama na yo? Bandeko na ngai ya mibali, ana bana, bandeko na ngai ya mibali, bandeko na ngai ya mibali, koma kolinga mwasi na yo koleka mama na yo? Tobi toyina mwasi, linga mwasi, oui. Tia mwasi na esika na ye, mama mpe na esika na ye. Okosala foyer na mwasi, osala foyer na mama te. Mais mama moto alinga, mama azalaki avant yo ozala. Mpe mama amemi yo na libumu na basouffrance, abela bamalaria, asala batension, bacycle mata po abimisa yo na mokili. Abimisi yo na mokili, okomi mutu na miso ya bato. Ozokanga mama ndoki. Mama soki abengo na telefone, loba olingi nini. Frère, oza maudit. Frère, oza maudit. L'enfant, honore ton père et ta mère afin que les jours soient prolongés dans les pays que l'Éternel ton Dieu te donnera. Nos parents sont les représentants de Dieu sur terre. Amen. Ngai nde ozomona nani aza boye, ata nalingi mwasi aleki ngai na molai, aza pembe soki ndenge nini, abwaka bassin na nsima, ngai nakoyina mama na ngai Ariete te. Mama na ngai Ariete, nakoyina ye te. Ngai kisi ekotaka nga te. Mama na ngai tolo na se, mama Jeanne Masamba, ngai kisi ekotaka nga te. Ngai nayebi monene ya Nzambe. Nzambe aza kisi, nganga ya banganga eza Nzambe, marabout ya bamarabout eza Nzambe. Bato bayebi te.